Maboko elombe. Atusimba gitara na maboko, sala elombe, elenga engo, elenga, elenga engo. Tandele. Atandele, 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 mondele akobaluka. Tandele o. Atandele, tendele, tendele, mokili ekosukwana. Okapenga na tandele, tandele, yo, yole, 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 tendele, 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 mokili ekosukwana. Tandele, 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 bateri, tandele, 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 tandele. Lelo tokokabola mwa makanisi na likambo linene oyo ezali koningisa mboka, lokola ekambemi ya mboka etalisi ntina lelo oyo uta mboka ezwa lipanda te makambo mazali kobongo te. Yango bato mingi bakomi kokanisa te tozwa ata esaleli lisusu, boyangeli bosusu ekota na mboka oyo babengi boyangeli ya bituka to fédéralisme. Tolanda makanisi maye mazali awa. Mango mapesami na molakisi Leo Banem. Etape ya liboso, maye makosenga mbongwana. Na eleko eye tozali, ekolo Kongo ezali mpenza kati ya nungunungu makasi. Na eteni ya monyele, bitumba bikosila te. Kivu yango wana ekoti na mbongwana ya AFC na M23. Baye bazali kokamba uta Kinshasa bakotisaki koyinana, mafinga, kimoyibi ya nkita uta likolo ti na nse. Elakisi mpenza te mboka ezali kokambama na bosembo te. Bituka bikoma lokola bana bitike. Nzela ezali te, ezala ata na nzela ya mai, mpasi na mpasi, lokola masuwa mpenza ezali te, kaka bibei to baleniere oyo ekokoka kozwa bato ebele te, mpe mingi bakozwa makama ya liwa na mai. Bakelasi mpo na bana bikozanga bifandeli, bikomeli, nyonso. Tango balobi bafuta te, etomboli montango ya bana na kelasi mpe molakisi akokoka lisusu koteya malamu te. Balakisi bakofutama na lolenge bonsomi ya mosala ena ekosenga te. Bakoma babola. Nkisi ya kosalisa bato ekozanga lolenge moko na balopitalo yango moko. Mosolo ya ekolo ezali na motuya te, biloko ntalo. Yango bato batika kondimela mosolo ya ekolo. Bakoma kosalela dollar ya Amerika koleka na mosolo mpenza ya ekolo. Suka na yango, tokomona se bisika ya kokunda bato ekoma ebele mpo liwa ekoti mingi na mboka. Mboka mobimba bosembo esila. Etape ya mibale, misala mabe. Yango tokomi koyoka mingi mingi bato bakomi komilobela te esengeli ekolo ekota na esaleli ya fédéralisme to boyangeli ya bituka lolenge tolimboli. Yango ezali mpo uta tozwa lipanda, mboka ekambamaki kaka na baye ya Kinshasa mpe ezala mibeko to mbano nyonso ekoma kaka kozela Kinshasa eloba. Bango nde bakonzi mpe bituka nde mingamba. Nzoka bango basondola bituka uta kaka ekolo ezwaki lipanda. Yango bituka ekoma zamba na zamba, ekauka na bato. Mokano nyonso ata mpo na misala etali bituka. ekoutaka kaka na Kinshasa. Nzoka na Kinshasa sembo ezali soki moke te na oyo etali misolo. Touti koloba yango awa. Nyonso oyo ekotisi likanisi te mpo ozala malamu esengeli kaka ofanda na Kinshasa. Mpo ata kofuta basali ya leta na bituka bazelaka misolo miuta na Kinshasa. Ntango mosusu ekokoma mpenza nsima ya mikolo, to ntango mosusu mpe ekobenda mindondo na makama ya ndenge nyonso, moyibi mpe epai. Totala etape ya misato. Baye bakosalela boyangeli na bituka. Kasi mpo na kofandisa makanisi malamu, tokopesa bino naino lisolo ya molongo na mpo oyo ebengami boyangeli ya bituka. Bokambemi ya bituka ya yambo na molongo ekelamaki na mobu 1769 o mokili ya Amerika. Tii na lelo ezali oyo eleki na bonene mpe boumeli. Ekolo Suisse mpe ebongisaki ya bango na mobu 1949. Canada na mobu 1967. Biloko misato tolobi boni libwa to mwambe ezalaki mwambe. Totala etape ya misato. Baye bakosalela boyangeli ya bituka. Kasi mpo na kofandisa makanisi malamu, tokopesa bino naino lisolo ya molongo na mpo oyo ebengami boyangeli ya bituka. Bokambemi ya bituka ya yambo na molongo ekelamaki na mobu 1769 o mokili ya Amerika. Tii na lelo ezali oyo eleki na bonene mpe boumeli. Ekolo Suisse mpe ebongisaki ya bango na mobu 1646. Canada na mobu 1667. Bikolo misato bina bizali tii na lelo mpe kotambola na semba nyonso. O bisika misusu bamekaki kotia yango lokola na Amerika ya Ngele mpe na Germani ebongaki te. Kaka na bonkama 20 mpe na suka nde mboka misusu bayaki kolanda lokola Australia. Sukasuka tozali lelo na mboka 24 bakosalela boyangeli ena. Mwa lolenge esusu ya kosala yango ekomi mpe kobima epai na epai, lokola oyo babengi ya mokili ya Eropa, babengi Union européenne, oyo esangisi bikolo na lingomba Union européenne. Bazali elongo na Eropa mpe bikolo bya bango bikomi se lokola bituka. Totala sika etape oyo ya minei oyo tobengi bolamu ya boyengeli ya bituka. Soki totali malamu oyo esalema epai esusu elongo na baluki, tokomono te bayangeli ya bituka bakosala mosala malamu koleka. Yango ekouta na ntina ebele. Moko na yango ezali mpo lokola etuka na etuka ekoluka kotalisa te bakosala mosala malamu na ekolo, yango ekopekisa nzela ya misala ya mabe. Moto nyonso akoluka elonga ya etuka na ye mpe misolo mikotikala kati ya etuka mpo na misala oyo banso bakomona. Ntina ya kozela oyo akouta kuna aloba te. Bato na bato bazali na oyo ya bango balobeli lolenge baponoki bango. Banso bakomikengele. Mpe soki mosala ekoleka malamu te, Mbeba ekomonana na lombangu. Mpe baye baponamaki bakosangana na lombangu mpo na kozwa mbano noki. Mpo moto moko te akolinga kozala nsima ya baninga. Na boye lifuti mpe ya bato ekomata. Moto ya komilela akozala mpenza te. Ata mwa bozangi ezali, ekozala makasi te. Esaleli oyo etomboli oyo ebengami bokonzi ya baimboka to demokrasia mpo bazali na makoki ya kolandela misala ya etuka na bango malamu. Bakoki kozwa mbano noki engebene na mitindo oyo bango moko baponaki. Awa baimboka bakokolisa bomoko kati na bango mpo bazali kondimela mosala ya moko na moko. Totala bongo etape ya mitano oyo tobengi mikakatano oyo esengeli liboso kolonga. Kasi boyangeli oyo ya bituka ezali mpo na bikolo binso te kaka bongo. Mpo ekosenga te mwa mabongiseli mazala mpo na elonga. Mpo na ekolo Congo, soki totali tokomono te baye bakabolaki bituka basalaki yango na likanisi ya te etuka na etuka esala mosala yango moko te, mpe lisusu ata bongo bazali kotosa mibeko te. Bituka bikomi lokola bilanga na bango mpo bakende kosakana nsima na Kinshasa to na mikili ya bampaya. Wana babimisi misolo ya bituka, batiki yango kaka mpamba. Tolobi lolenge bakaboli bituka ekoma 60, basali yango na likanisi ya bapolitiki. Oyo esali te bituka nyonso basengeli kozwa lisungi ya baninga misusu mpo bazali na nyonso te. Bazali naino na bomoko te. Bakosungana lolenge kani? Totala etape ya motoba. Bomoko na sembo liboso. Yango esaleli oyo ekotambola kaka soki boyokani ezali kati na bango mpe sembo ezali. Mpo okoki kodefisa kaka oyo akozongisela yo na ndaka oyo epesamaki. Nzoka lokola kanyaka ekotela bato na ekolo mobimba, botosi ya ndaka bakopesana ekosenga naino mbongwana ya bato. Bato banso balinga kotosa mibeko oyo bakozwa na etuka, kanyaka ezala te. Basengeli mpe kondima moto na mosala kaka oyo akoki na yango. Ezala mpo azali ndeko na yo ya libota to moninga na yo te. Kasi mpo ayebi mosala to alongaki na momekano bopesaki na bato nyonso. Wana sembo ekozala mpe ekotalisa te moto oyo bozwi azali na makoki ya kosala mosala oyo bokopesa ye. Lifuti mpe esengeli efutama malamu engebene na mosala na bonsomi nyonso. Mibeko esengeli ezwama mpo na kotia lifuti ya bato na etando yoko mpo toyeba tokobanda wapi mpe tokoki kosuka wapi. Totala eteni oyo ya sambo. Tobengi yango moto nyonso azali leta. Nkolo kompanyi nyonso asengeli kofuta mpako na ye na eleko na yango. Baimboka kati ya bituka basengeli kondima koboya oyo nyonso ekopekisa etuka na bango ekende liboso. Esengeli mpenza bato bamona leta lokola eloko moko ya bango, ete ezali mosika te, kasi ebandi nde esika nyonso yo ozali. Ntango yo moko ozali komikengela, osala mabe te, okomi bongo mpe leta. Ntina lisusu moto moko azala nsima kokengela yo te. Lisusu mpe ekosenga kozala motema monene mpe koyeba kosimba baye bazali na bolembu mpo na kosunga batombwana. Esaleli eye ekolongola molimo ya koswana mpe zuwa ya mabe ntango nyonso oyo ekoma komonana kati ya bapolitiki ya Congo. Totala etape ya mwambe mpo na bosukisi. Na nyonso oyo tolobi, tosengeli mpe koyeba te lokola bato bandimi boyangeli wana, ekotikala kaka bongo libela te. Kasi esengeli bayeba kolanda mbongwana ya mokili mpe ya bato. Baye ya sika bakoya kaka na makambo misusu oyo ezalaka te na bileko ya liboso. Ezali kaka bongo. Soki bandimi mbongwana na ntango oyo esengeli, wana nde bakoumela kati na bango na lisanga. Ekolo na ekolo ezali na lolenge na yango. Kasi kobongisa mosala ezali kosenga kolongola oyo ya mabe mpo ya sika ezwa esika. Koboya mbongwana ezali kokota na kotingama na maye malongaki te. Mpo makambo ya mabe ezalaka kaka mabe, ata ebimi maseke to suki ya mpembe. Soki bilei biziki na nzungu, ezongaka lisusu malamu te, ata osali boni. Bokobwaka yango kaka. Ekolo na bituka na yango ezali kaka lokola nzete. Ekoki kolonga te soki etape na etape elingi kotengama na lolenge na yango. Kasi oyo akoningana ntango bozali liboke, asengeli koyeba te baninga mpe bazali. Boboto mpe efandeli ya bomoko yango wana. Bomoko oyo esengeli ezala kati ya bituka nyonso mpo misala minso mitosa mibeko oyo mipesamaki mpo na banso. Ndakisa, mibeko oyo etali mampinga ntango bitumba bikoteli ekolo. Soki tolingi ekolo na biso, tokozwa ntango na mayele ya kosala kaka oyo ekoki kosala te elonga ezala solo. Tosuki awa boboto o mboka bino. Ezalaki wana wa bino molobeli, molakisi Leo Banem. Botikala malamu. Atandele, tendele, tendele, mokili ekosukwana. Okapenga na tandele, tandele, yo, yole, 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 tendele, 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 mokili ekosukwana.